Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi. Ebela ebela te bolia bongo. Ndumba azwi permis papa lopanga abeli liboma. Keba nyoka aoswa biso. Ha, ndakala meli ngando. Mibali oyo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko. Niawu akangi ballon. Zoba tuni ye. Lala lulala. Ekenda bongo. Keba nyoka. Bandeko napesi bino mbote mbote ya Jésus de Nazareth ezala na bino grâce à grâce ezala na bino. Amen. Bandeko tomoni ba video oyo tozotalatala ba video ya na biso Antoine ya Kofi. Bomoni ndenge batili biso ba video, batili basaki kuna, basaki ya bilamba na ye elakisi ke wendaki ya mbote au revoir. Ah, biso nyonso totuni yango te parce que na ndenge ya Antoine aza wana oh, kasi nalobi ndenge ya Antoine aza wana baseko wana nde botie bilamba sikoyo elingi olakisa nini? Seke ndenge kuna Cindy akangisaki abwakaki abwaki na bastring na basoutien akala na banini bakaleso akala misu babi kote mosusu soutien eza na libele te. Cindy aza malamu te, abwaki nyonso mama nini bakangisi yango kaka na liputa ko soki mpe liputa ya nini oyo ya kala wana ko ya MPR babi soki yango soki mpe liputa nini yango oyo bakende kobwakela bilamba yango bakende koti bakangi ko mazita mazita bakende yango na moto gizi moto ememaki yango parce que bavoiture banda koboya nango komema biloko babi biloko ya kala kala moto gizi motu ememaka yango. Sikoyo ya Kofi bakobenga na Kofi Sofia. Oh ah mamundele merci zala zala osungi biso na biloko ya na biso parce que tolinga toyeba te mokolo mpe ndenge aliwo ezalaka nzoka yeli biso asala biloko ebele bo ah, te zala zala osungi biso osungi biso ata opesi Kofi Osofia mais eye eloko moko kito ndenge alingaka basaki wana kasi yango nde esunga biso na voyage mpo na kilo ekɔtaka kilo mingi te. Yaya osungi biso ma mundele osungi vraiment makasi oyo naoloba osungi kitabazo yaka noki tozwi kope moko matière na kope ekoti bilamba vie awa bazobenga yango Kofi Osofia na soki Kofi Osofia eza awa yaka tokoteka yango prima ngulu biloko ndenge otula te bagriffe soko griffe imbécile na yo griffe eza na kati kuna ate eza barobe oyo bango ya mama bango problème te tokoteka yango na prima ngondo na maison ya nani ya kitabazu na Prince Kasavubu wana sayo bimani wana eza su Kofi Osofia te Simon Sofia ngai nakoti yango parce que ngai nazozwa yango naozwa biloko wana Simon Sofia hey, ekendaka bongo la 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 Héritier Wata sosolembi ekendaka bongo Simon Sofia ya oh. Ah, mamundele zala zala osungi biso bo biloko wana nde tokotenga ngo na prima ngondo wawa na bapantalon wana te ya minene alataka bilamba misu ya ngelingeli ye na biso defete na biso nani mimi lei abakolata nini ngelingeli ye kuta alelaka ba joli soir wana bani oyo engelaka wana tokotenga ngo na prima ngondo nani aza kuna kitabazo lokwa biloko ne etekamaka kuna tokozwa ngo toteka toteka yango na prima ngondo ekende wawa esika yango eloko te osungi biso yango na mbalo tobe yango su te Kofi Osofia te Simon Sofia ndoka bakei na yaya efuli biso merci ma mundele wana eza bagriffe eza kuna na kati te toza na besoin valise te tikaka na nini wana na Simon Sofia pesa biso Simon Sofia ndiye makambo mamundele merci vraiment wana biloko vraiment tokolia lar bien tokolia lar eza Kofi Osofia te Simon Sofia tokei nango kaka Simon Sofia biloko mosusu ezalaki mpe ka délivrance parce que biloko wana soki ebimi boye mamundele baokanisa mosusu mpe ndenge yayebi babwaki nga mpe nabwaka mpo ebanda kosa eloko ke natala nanu ya mosusu vie Antoine akozonga natika nanu ya mosusu vie Antoine akoloba na ngai anaya kuna tovise kuna babimiseli biso na Simon Sofia eza Kofi Sofia te Simon Sofia ya esungaka basaki wana ekendaka wa wana nini. Moto nyonso avoyageaka, tovoyageaka na Simon Sofia, Kofi Sofia te, Simon Sofia esungama. Kasi ma mundelo biso kasi kuta kobwaka yango nde biso tobakobwaka, babwakaki me yo tieli biso na Simon Sofia. Ah, zala zala, merci ma mundele, merci. Motieli biso na Simon Sofia. E biloko eza ebele wana, berere mosusu yo moko kama tozotia berere. Tobengi siko Marifa nde bakoloba, alobaka makambo nokokabaka te. Ozalaka moto otiaka question na 1, tomoni yango ya solo. Tokolia na biso kuna esika balambaka na nini, na makala ate sindi nde mwana mwasi akota kolamba, aza na 11, alambaka neka limbondo to alambi nini, libongo. Mama akalingi siko makayabu lokwa mami alakisaka ye, mpo mami ayebaka kabi, ah, ya mosusu mokolo ozala te, ozala na mwana nga mpo alambelaka ye, eh? Alakisa ye kolamba mwana epai ya Sindi. Nasobisa solo, Sindi ndene soki olie tokosi, olie tokosi. Mwana malamu, nasobisa, nakosaka bino, mwana malamu, eh. Semeka Marifi oyo ya Londres, eh? Marifi alobi ye bolanda nani, mamundele te, akabaka te. Bande mpe na Kisasa kaka, eh? Ate ntango azwaki ya Noirite wana, soki na Noirite, bandeko mpe bando osepe te, omonaka te eloko mona oliaka ye moko, eh? Nde toyokaki na bana banda nde balobaki. Oseno mpe bien ka ndenge opimisi biloko wana. Simon Sofia, tozozwa biloko na biso, tokoteka, ekenda bongo lala lulala sule kauka, ekenda bongo zala zala. Ma mundele ezala osungi biso, tolinga tosutuka biloko mosusu eya na biso eza te. Soki akufaki, toyebi te, tokobimisa ye moko, bimiseli biso yango. Okofi Sofia te, Simon Sofia, biso toyei korécupérer yango, ekenda bo. Ma mundele zala zala. Eh, biloko wana ko ebimi maseke ma toke libela. Biso biso bando kozela siko bongo, eh, est-ce akobimisa? Akobimisa, eh, nzoka aye kobimisa biso na Simon Sofia. Il fallait obi koyeposaka mayele, mamundele, il fallait bwaka mais otia yango mpo na ntina respect tata bana na yo, eh? Osango na si na sebe mpo na eya peseli moko ya politesse, eh? Otiaka yango na Simon Sofia, Kofi Sofia te, Simon Sofia, ekendaka bongo lala lulala sele oskam tata mapasa epanza makita, ekendaka bongo. Simon Sofia, yango wana nde tookende nango. Hey, biloko eza kuna, obike tokoliala, tokoteka yango ka prima ngondo, ekende wawa. Ezala na bakale soki etekama nango, ezala na bakupe, ezala na babikini, tokotekaka ya biso etulaka te. Wawa zala zala. Mwa mundele zala zala, osungi biso kuna, eloko eketula te, eh, nyonso eketekama na ba o te muswa ekotekama na prima ngondo. Biso kuna etulaka te, ya biso erataka te. Zala zala, Didier Lacoste, mongonga bana kini, ekendaka bongo. Soleil soleil wanga yo bongo nanga lala lulala. Simon Sofia, ekende bongo. Tekele bumba, ekendaka bongo. Nga namoni eloko ya sika eza te. Oyo te babwaki te, akangiseli biso yango nde na Simon Sofia. Abosanaki, eh? Kofia Sofia te, Simon Sofia. Tozwi biloko ya na biso, tokokende yango, tokoteka yango prima ngondo lokwa nani kitabaso aza na ye, eh? Alela sulare mwana mobali, mama nde akoya mbangu awa, eh. Nati lokolo rate mama mikolo tozaka na Simon Sofia. Soki okoleka na Prince Kasavu epai ya Kitabazo, eh? Ozwi mpe baborno kuna na prima ngondo. Ata papi mboma leka pa ya nani, pa, nani Kitabazu na sayo 24, sayo Birmanie wana 130 boutique ekotonda. Simon Sofia ezokita kaka Simon Sofia. Oyo te soki nini te, Simon Sofia, Simon Sofia nde makambo. Zala zala, kombo nango zala zala. Na mondele abimisi biso biloko, eh, Nzambe azwa lokumu, parce que toyebaka mpe te ya alinga kufa. Biloko wana nyonso mpe elinga ekende na famille na yo, toyebi te. Marie famille na biso abi kuna mama mpona kolia batiaka réchaud na 1. Marie femme talobaka biso uta Londres, abi kuna otiaka réchaud na 1, biloko ebela. Mama Sindi alamaka ndeka na makala, eh? Kote nyonso ebelaka, ata oye lere ni mpa Sindi kolia nazo na solo. Soki olie te, akokota noki noki alambeli olia kote wana. Ma amerita, Nzambe apambola ye na kolamba na motema malamu, eh? Yango wana mpe moye bato balinge mingi eza te, eh? Akasa makambo ebele lala lulala ibrato piana. Zoba tuni ye. Sele oscam tata mapasa epanza makita zoba tuni ye. Ekenda bongo. Eza na problème te. Sinon osungi biso makasi ma mundele merci osungi. Osungi vraiment. Eza Kofi Osofia te. Simon Sofia biso toyei korécupérer ba biloko wana. Eza so Kofi Osofia nani Kofi Osofia te. Simon Sofia tokende yango kaka. Bonde tokoteka na biso yango na prima ngondo. Marie Falobi ah bino bozwa bino bandika mbala bozwa po ya biloko ba biso bi merci. Tobima mundele mutu abimisaki yango O nani so nani Kofi Osofia te lokola nga se nazwi yango nakomi nango Simon Sofia. Saki wana komi nango wana Simon Sofia. Toleka ndakala meli ngando ebelebela te bokolia bongo. Odeti nzongo yanda zala zala lala lulale besenga nde yo bongo nanga. Toza mikolo besenga nde toza na mikolo oyo nani Simon Sofia mama etulaka te na nini na aéroport yaya ekendaka wawa basaki wana Simon Sofia etulaka te. Kofia Sofia te Simon Sofia ndoka bakeina yango wana zala zala ma mundele osungi biso tolinga toyeba te ke yana misa tika biloko ebele ndenge wana. Koboya na mosu eza mpe lokola délivrance ya mosu ozozelaki nani tokokoma kikoko esika moko mutu moko ya mosu ya kolela nga tonga na kolela sikoyo ya mosu eke kote mosu eke pa ya sindi nde ya mosu sindi mutu akolela ekenda bongo sindi amérite mpo amoteya malamu wana malamu akabaka mpe soki azolamba bato nyonso baliaka ngai okeka pa nani Marif alobi ke pa ma mundele akabaka te biloko nyonso atiaka kaka na 1 atiaka richo na 1 wana so aolamba kanda pana ekota ata mai soko ozwi loba yaki na mai no moko na kati ya saki ya omeli ya ye ezalaka nango te. Lala lulala ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma ekendaka bongo sami titu ekendaka bongo zala zala butu malamu.